Nzambe a fongwa suba porte Nzambe a pambola oyo azuita na ye ko solo na biso ko partage na biso na kolobake Yesu na yo akotika yo ata mokolo mokote Yesu na yo akobwaka yo ata mokolo mokote. Nous allons prier, bien-aimés dans le Seigneur. Seigneur, sois avec nous, tout ce que nous allons partager que soit de ta volonté. Au nom de Jésus de Nazareth, nous avons prié, nous disons Amen, Amen, Amen. C'est votre humble serviteur, Big Pro Flori Yamba. Balimero Nabiso Ezawana, Tozana Emission Nabiso Losambo. Na Pessi, ba merci Ebele, et paye Papa Raf, na Congo Promo. Na bande konosto, bazo travaille na Katne Studio Ogyo Kitoko. Nzambe Azalana Bango, Nzambe Apambula. Ya solo bien-aimé dans le Seigneur, na ye comme melayo bénédiction na pokwa lelo parce que nzambe na yo atindinga na ya ko encourager na difficulté na problème songolo o izo comme melayo. Pourquoi tozo kuta na ba difficulté
pourquoi toujours tu as un problème, pourquoi toujours tu as une situation impossible. Mais il y a un niveau, il y a élévation, il y a un niveau, il y a combat, il y a un niveau, il y a attaque, il y a un niveau, il y a réponse déjà malam, nous avons préparé pour nous. Parce que na yebe ke mwana muke jamais akokuta na ba problème te po ayeba na ko défendre yango, mais toujours o azali mukolo na ye, o azali supérieur na ye, o azali papa na ye, responsable na ye, nde ye muta kozwa ka charge po na ko résoudre na difficulté ya mwana na ye, na problème oyo mwana kuta nango. Oh nga na tali na kata Bible nzamba zo bisa biso toza bana na ye. Donc si j'ai un problème li kambo wana eza ngate, mais mon kolo solution de nzambe na lola. Yango tango nyonso tobonde la katrobaka notre père qui est aux cieux. Tango nyonso biso tolobaka que ton règne vienne. Tango nyonso biso tobonde la katrobaka que ta volonté soit faite, parce que yende papa na biso. Bien-aimé nazali komona bande ko baza en live. Bazo tinda déjà ba nina bango, bazo sala ba live na bango. Nkolo ampambula nzambe alola ami monisa. Tongo alelo ndenge tolobi, après-midi alelo tolobi, délivrance dans la famille. Bien-aimé, délivrance est tellement important na mutu nyonso. Même ba konzamboka, même ba gouverneur, même ba musicien, même ba pasteur, même ba sali songolo, même ba chantre, même mutu songolo, azana posa ya délivrance na ye. Yango délivrance ezo pona agité, délivrance ezo pona sexité, délivrance ezo pona langité, délivrance ezo pona racité. Mutu nyonso azana katia mokilo yo ezana ba combat oyo komela kaye, ezana ba difficulté oyo komela kaye, et soki neti oyambi Yesu te lokola mokozimo bix na yo biloko wana ekolanda yo, parce que na lobaka toujours na bandeko démon azakana agité na yebite ezalakana démon ya 5 ans ou bien ezalakana démon ya 60 ans ou bien ezalakana démon songolo. Donc ba démon bango nyonso baza ndenge moko, so bazo kende ko nyokola mwana moke ba kipete ke nopo aza mwana moke o boy no akosala mission na ndenge Satan atindiye, akosala mission na ye ndenge ba recommandé ye. Yango biso en tant que bana nzambe, nous sommes obligés yako pasaka toujours na domaine ya délivrance, na domaine ya prière, na domaine ya koluka nzambe, parce que ezali bénédiction pour na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, message moko na ye nango na tongwa lelo na après-midi lelo, koyebisa mutu moko nanu esilite. Kota la simanolo lisusute. Ba finga kiyo, ba seka kiyo. Bandana minito nde na zoloba. Na segono o na zoloba. Ndengo pesi mokongo na 10 heures ya lelo, don otika okuta na nangote. Nyoso batuba loba na yo ezana sima mokongo na yo. Nyoso bakombo okuta na yo ezana na sima mokongo na yo. Nyoso batuba kombataka yo okene libosote opambola mate esi eleki. Me lelo na ye koye bisa mutu moko vi na yezo change. Lelo na ye koye bisa mutu moko makambo na ye kokine liboso. Lelo na ye koye bisa mutu moko nzamba kopambola yo. Parce qu'il y a un homme na kata Bible na Marc 5 verset 1 à 9 to kotanga li solo wana. Bien-aimé dans le Seigneur, to kotanga ngo parce que to ban déjà na émission na biso. C'est un frère abotama na mama aza na famille na ye aza na bande kona ye. Azala ki privé même na kolia na likolo a mesa. Azala ki privé même na kolala na mbeto. Azala ki même privé même na kozala na mwasi. Azala ki même privé même na kobota. Azala ki privé même na ko seplana baninga na ye ko kene na fête ou bien na mariage ou bien na anniversaire. Non, mais vie ande ko wana ezala ki na kati na cimetière. Vie ande ko wana ezala ki ko vivre butu moi tongo pokwa na cimetière. Bien aimé ça la ki nga passe. Na mona un jeune homme comme ça, un engambe, mais vie na ye toujours na cimetière. Vie na ye toujours na bisika batu bakufa. Bisika wa batu oyo balobakate, bisika wapi ba demon na ba demon bazali. Cet homme a botamaka, azana nzoto, azana mai, azana makila, me vina ye mobimba, a soufran na kosakanate. Même pas pasteur moko,
même pas mutu moko o bazwa ki courage ya kokende ko sauver ye même famille na ye bazwa ki courage te même ya ko consoler ye na vite so ba mema ki même mai ya ko mela po na ye na vite so mema ki même bilamba ba changer ye non parce que cet homme avait un problème. Parce que cet homme avait des démons. Cet homme avait des combats. Il était possédé dans l'esprit moko otobengi lésion. Bien aimé, tout le temps pour te comprendre dans vos malades. Délivrance de la famille est possible. Oui, gloire au Seigneur. Ya Clovis, que Dieu te bénisse. Tout le temps, un message. Dans Marc 5, verset 1 à 9, mais tu as sauté mouke mouke pour te tout soit en abysso. La Bible dit ceci. Il arrivait à l'autre bord de la mer, dans le pays des Cananéens, aussitôt que Jésus fut hors de la barque, il vit au-dedans de lui un homme, au-devant de lui un homme, sortant de l'esprit qui est possédé d'un esprit impie. Cet homme avait sa demeure dans l'esprit que, et personne ne pouvait plus le lier, même avec une chaîne. Car souvent, il avait eu les fers aux pieds et avait été lié dans des chaînes, mais il avait rompu les chaînes et brisé le fer. Et personne n'avait la force de le doper. Il était sans cesse, nuit et jour, dans l'esprit, sur le montant, il cria et se maîtrisant avec des pierres. Ayant vu Jésus de loin, il courut se prosterner devant lui et s'écria d'une voix forte, « Qu'y a-t-il entre toi et moi, Jésus, fils de Dieu très haut? Je t'en jure au nom de Dieu, ne me tourmente pas. » Car Jésus lui disait, « Sors de cet homme, esprit impie. » Et il lui demanda, « Quel est ton nom ?»« Lésion et le nom est mon nom. » Il lui répondit-il, « Car nous sommes plusieurs. » Et il le pria à l'instant de ne pas les envoyer hors du pays. Il y avait là, vers la montagne, un grand nombre de troupeaux, « Kunatoza Kunate » tout ce qu'on a nous. La Bible dit, ayant vu Jésus de loin, il y courut, se prosternant devant lui. Gloire au Seigneur. Un message prophétique, un message de délivrance. Yom tozo la nanga bien-aimé dans le Seigneur, nzamalina sala quelque chose na vie na yo. Cet homme, otozo loba ya vili ya gadae, a botamaki na mama, azana ba cousine na ye, azana ba frère na ye. Et comment qui na période moko, ni nyako ko sala, a belili boma. Vi na ye mobima, e komi na cimetière. Tozonga mwa sima, ni ne salamaki. Tango tozui verset, Yaliboso, tozu na chapitre 4. Tozu mona que tempête o yezalaki kotungisa. Ba ye koli na kati na mai. O ye soloba ki silence tais-toi. Bango bazo traverse na ngambo mususu. Lobana nazo traverse na ngambo mususu. Bazo traverse na ne mususu. Bazo traverse na époque mususu. Bazo traverser na célibat na bango. Bazo traverser na ba passi na bango. Bazo traverser ba ken na côté mususu. Parce que vent oyo zala ki tempête ya makasi e beta ki na kati na boîte bazala ki oyo soloba ki silence tais-toi ma e se calma ki mo bébé se calma ki. Bazana espoir ke ndenge toke na ngambo ndenge to traverser to kokuta ya kolia. Tokokuta ya kosepela. Efeke que bazali ko bima na boitu, na musika bien-aimé, on voit un homme, on voit un garçon, on voit un champion de biso tolobaka.
Oyo réputation na ye déjà et sans moi na kati na mboka. C'est un rebelle. C'est un démon. Il a des esprits. Il a des combats. Il a des attaques. Bible lobi na biso ke mboka mobimba même ba touristes tant bazo uta musika ba koye bisaba mbole kana balabala wana te. Parce que ezana mutali boma moko afanda kakuna. Même hier, il y a une histoire de la vie. Il y a des gens qui sont là. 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 Même au Payawichi Wapi, il faut avoir une histoire. Il y a un jeune homme qui est là. Oh, yes. Même moutoise là qui concerne te, bako pe qui saye que a fait attention, tant aux autres que n'a quoi wana, y a un homme, un bulldozer, un homme fort, oyo bakanaye ba singa ba lemba, moutou moko a koko simba yete, a la la kawana, a lia kawana, a sala ba besoine nyonso, pe yoka lié yango bien aimé de la Seigneur. Lié moko inconformable. Les moko oyo mutu moko alikata yango te balobi na cimetière afanda akuna na cimetière alala kakuna na cimetière mbula ebeta moyi esala mais cet homme est toujours là-bas l'homme de Garenne bien aimé yo kana yebso na tongo alelo yo kana yebso na poko alelo nzamba linga changer histoire ya vie na yo batu nyoso bakoko sabote yo. Mais nzamba kotika ayo mokolo mokote. Voilà au Seigneur, nous avons mandé connait ma sœur déjà. Nzamba pambola yo bien-aimé. Yo toujours landamate ya oyo. Yo mutozo sentir que nzamba zo partager na yo lokomoko. Bien-aimé tala eloko e comme la ki frère wana. Ba privé même na bana moya botate. Moi sini na kolinga ye azala papa bana na ye. Famini ni oba kolinga. Aya kananda kwa buka. Na yubi na kishasa. Ezaki nande komoko na komo ya mbuta. Ezaki nande komo ya komo ya na pesa komo te pafa ya pesa polemiko. Tangwa beli liboma. Batu nyoso bada hiko kima ye. Bona pesa komo ya ndekomo mbuluku. Bawo ba yubi na sektor wa yubi mbuluku. Mbuluku a seten homme azara ki jeya. Azaki ingambe na kontre wana atumu masuki batu bakie kotoka mai ya kulanda bango ako bamba bango mapanga ako beta parce que azaki mutaliboma même suki bino bozo tambola na zela il faut bota la kana sima il faut bota la kana pembeni parce que mbuluku soki aye ako beta yo ou bien ako botolo biloko zanango ezaki ko pesa mboka mobimba mal à l'aise parce que mbuluku abela kiliboma. Ba parana ye ba sala nyoso po ba ede ye elo kote. Toujours a komi mutu ya tina te. Akolate bilama e pasuka, asoko lakate, nini te, azaka kawana na saki moga munene, na kati ya saki wana ba mabange za na kati, ba biloke, pola, mnyoso, dongo mburu kusoka zo tambula. Fami e rejete ye. A komi en konsola. Azo tambula par besprit. Bien aimé dans le Seigneur. Tangu na landeli solo ya frère oyo na bani kozwa histoire ya mbuluku na bani kozwa histoire ya garçon wana ndenga bela kiliboma et la Bible nous dit ceci tangu basali rencontre na Jésus yemoko le frère akimi mbango akeko fukama na sema kolona Yesu abaniko koloba ngili kamuni ni yona ngai. Boye bi verse wana maram. Babani ko ganga. Yesu atuni. Bino milimo mabe. Kombo na bino banani. Balobi koma na biso lesion. Balobi ke lesion ezali nini. Ezali groupe. Ya arme. Oyo bazali ba container. Oyo ba kota pafwa na groupe. Ya 6000 personnes. Oyo bazali ba bataillon. Je peux dire. Oyo ba tambo la kana groupe. Pour un objectif songolo. Les gens, ils ont un groupe, il y a 10 personnes, 3 personnes,
Mais les alliés groupes, il y a 6 000, il y a 20 000, il y a 50 000, il y a combien, il y a combien. Donc, il y a un groupe armé ou un an. Mais imaginez, armée moko démoniaque, et zala qui n'a kati nan zoto ya frère wana. Armée moko démoniaque, et zala qui n'a kati nan zoto ya bien aimé wana. Oh bien aimé dans le Seigneur. Azo tambola, naba démon nan zoto na ye. Azo tambola, naba milimo nan zoto na ye. Azo tambola, nami salama ben nan zoto na ye. Azo tambola, naba malédiction nan zoto na ye. Soka zo le ka, ou santi solobi, frère amwa le kakiawa. Même ça na musika te ressenti solo wana parce que a viva kana libanda mbula moi malili moi nyoko songolo aza libanda. Oh bien aimé dans le Seigneur. Tikana yebisa yo. Ba démon o yeta na kati na nzoto na yo, lelo ezotika yo. Ba problème o ezana nzoto na yo, lelo ezokinde parce que ezana mutu moko okuta na ye komo na Yesu Masia. Ezana mutu moko azokwede yo na moma oyo. Nagmona ki mokolo wana, président de la République Azoleka, maman moko abani ko ganga, babotoli na lupango, ongaiboye, bosumangai. Cortège ya mokonze telemi bien aimé dans le Seigneur. Babengi maman nini, oh babotoli na lupango. Balobi nini, bosale langa justice nangai, il faut na zo lupango wana. Bien aimé, mokonze mboka asalaki nini, asalaki justice na ye, bazoni si maman sou bazoni sekite lupango na ye. A plus forte raison, yo mutoza na Yesu Masia. Tango bele la ka Yesu, Yesu akotika ya ta mokolo mokote. Soki na mokili, mwana na yo azo senga yo maya komela, memo zala ki na pongi, oke kotoka maya opesiye, bien aimé dans le Seigneur, nzambe na biso alola. Tango nyonso yo ko bele la ye, tango nyonso yo ko luka ye, akoyeba ko pambola yo. Oh bien aimé dans le Seigneur, na lingina ye bisa mutu moko na moma oyo. Basi ba baby si réputation na yo. Basi ba yebi on na quartier wana ke oza mutu mabe mutu aliboma. Bien aimé, même mutu aliboma, en tant que koufina nouté, Yesu oza na posa na ye. Yo mutu zo finga ba pasteur. Yo mutu zo seka église nanza. Bien aimé dans le Seigneur, un jour nzamba ko changer pasteur wana. Un jour nzamba ko seler un miracle songolo. Yo mutu zo ko taxer en tant que démon, en tant que likamu songolo. Mais tu kana ye bisayo que jour ya kokuta Yesu na Yesu Masia Yesu ko changer histoire a vie na ye. Oh bien-aimé, na lina ye bisolo komoko. Senga aide pa na nzam. Tozana posa ya aide ya nzam. Tozana posa ya support ya nzam. Ke nzam asunga yo o koma na destinée na yo. Ke nzam asunga yo libala na yo esalama. Ke nzam asunga yo bana na yo ba sepela. Kenzamba sunga yo na difficulté oyezo mema yo na kata vina yo ba lesion oyo ba take yo kenzambe asa la délivrance to bosa na te nous sommes des africains mutu nyoso yebi na likambo tali kindoki ozana mikanda ozana mus na diplôme mais musala ozwa kate obundi eloko moko te ba démon possession ba démon ezana kati na yo. Mais salama beza katinayo, oza na posa ya délivrance. Et cet homme fou wana azwa ki délivrance na ye. Azala ki détermination. Boyebe ke tango mutu azali na ba démon, azali lokola commandé na monde satanique. Ezali lokola remonte oyo yo zoko recommandé te na chaîne ono kota wa sala wa tout ça. Yango komona mutu azana ba milimo mabe. Maka mususu tango wa sali ako komprena ngona ero wana te. Me tango wa sili si siko ako zwa conscience. Ako iba, oh non, vraiment na sala ki mabe, boli misangai. Oh non, na zala ki boli. Parce que le démon est en train de détruire conscience na yo. Ba démon bazo ko sala po ba enir yo o kitanase. Ba démon bazo sala po te batuba yo ba se fase yo. Me lo kolo koutani na Yesu Masia, ya un miracle ki pe se passe na kata bomo ina yo. Nde konangai, critique nini yo zute, problème nini yo koutani nangote, situation nini yo salite. Même moutoua bana kolana na kati na cimetière, souka Yesu asala ki miracle po na ye. Kota la lobi na yote, bosana nyo sosie le kakala, frère yo moutozo lai, ozui lobi deja ke na zui décision pona likambo songolo.
olobe ke non lokola nzamba zokanga te na mikangi singa na kufa kobanga te olobe ke non nzamba ngo na ebite pourquoi makambo boye kaka na église na okesho église bien aimé kolembate parce que même mutu azala ki na kat na cimetière nzamba za na posa na ye Yesu za na posa na ye pe Yesu akangola ki ba demon ki na ki même na ngulu kuna na za na enseignement ba ngulu te mais j'aimerais te dire une chose mais bien sûr batobalobe koza mutali boma gloire sene na kati na bible ezana batoma boma onza makangola bango mama yo mutozo yo kangai ozana mwana na yo asi mutu ezo salate soko yebiseli kambo ya zo sala boy olobe kabeli liboma message ya pokwa lelo sur la délivrance de la famille que nzamba visite yo au nom de Jésus. Papa yo mutozo yo kanga leki na yo propre. Leki na yo propre e alandi yo na sima. Balobi ke bakanga kaye ba singa fana toujours na kat na nini. Na sen pepende baloba musu na kishasa bien aimé dans le Seigneur. O yebite nino ko ko sala bien aimé. Mais na pokwa lelo je te dis une chose. Ezana mutu moko na kombo na Yesu. Soki bo pesi famille na bino. Accès que Yesu aya afanda miracle moyo ko salama mama yo motozo kanga mubale na yo koma biloba loba abela liboma kande mwana oyebite naza sur kaka na dalasa wana keno visiter un frère wana awuta ki na Congo très bien mais lokola ba famille ben compréhension makamu songolo frère aye ko bela liboma présence nanga na keti na place tozala kina na bien aimé pasteur mususu pasteur Christian Yongo toke kota la frère to sambeli pona ye bien aimé sur place kilibomba na ye silaki lelo na zolo bana yo frère asalaka lelo na zolo banzambe amimonti na kata frère kala mingi tepe akozwa mwa sipe akobala pa kozwa bana pourquoi besprit démoniaque bataka vina ye. Yozo mona zo tambola na balabala engambe. Tu ne sais pas quels sont les esprits qui sont en train de t'attaquer. Oyebite ba milimo nini ozo combattre libala na yo. Pourquoi soki komi na mois de novembre boso na kana mwasi na yo? Pourquoi soki komi kana na février kaka il faut problème commun. Na famille na bino batu bakufa kana na mois de juin. Na famille na bino toshu lelo boza toshu soki 4 ou 5 déjà basi balandani kokufa. Il y a un esprit où ils ont combattu les libotana yo. Mais tikana yebisa yo. Yesu wa kutana na mutali boma aza capable à saler la yo. Tala danger oyo ba disciple ba kutana nango et fait que yakobi mana boatu et fait que yakoke na bor mususu ba kutana mutali boma. Balobi ke mutali boma wana c'était maîtrier muto abomaka. Balobi ke azam mutu oyo abama kamabanga. So kazi li banga bambi yo apazi ome mutu. Talaba danger. Nangai moko en tant qu'analyse. Nazoko sala analyse piso. Je sens que ba disciple bazala kana problème serie. Ya sécurité ya vina bango. Ba komi pose question mendengri to tambro na yisuka ka. Mou pepe kaka biso. To linga to tchola na mai. Peto bi manangambo koto yo. Garso o ya bamba biso mabanga. Donc il commence à poser des questions. Yangona yebison de konanga yo sambelaka. On senti que parfois osa serviteur de Dieu, osa pasteur. On dit que pona nini kaka makambo comme na vie nangai. Pona nini kaka ministère nangai za na makambo. Je dois te dire que tu as la grâce de Dieu. Je dois te dire que tu as l'onction de Dieu. Ba komba wana ba yebina ba demo wana ba yebe que non osa grand yango ba provoquer ba tala ki bonzambe na yo. Et quand Jésus marchait, il a rencontré aussi avec des esprits impurs. Bah, les gens bien-aimés dans le Seigneur. Bah, groupement, bah, démons. Chaque balabala, ils ont un démon. Chaque entourage, ils ont un démon. Au commune, ils ont un démon. Ils ont un l'aise, ils ont un démon. Mais ils ont un commune, ils ont un démon. Donc, ils ont même un démon. Ils ont un démon. Ils ont un démon. Ils ont un démon. Ils ont un démon. Parce que tu es contrôlé par les esprits, la délivrance de la famille. Et le connu, il a un démon. Pourquoi je parle de la délivrance de la famille? Parce que cet homme avait besoin que asa la même libo tanaye, abo tapé bana,
Aza la peine à moi sinaye, aza la peine à moi tout canaye, mais il était privé de tout, bien-aimé dans le Seigneur. Il avait un problème sérieux des esprits. Mais l'imme takaye, mon côté, mais madame qui groupe, y a pas de démons. Ne konangai. Et l'okoni na koye bisayo. Nzambe oyo yo zo sambela. Nzambe oyo zo luka. Aza mwana motopona oko sate. Yango ba kombana okuta nango. Parfois, on a un bon anda kouté, parfois, on a un bon wele ko songolote, ko se décourager te. Yesu a bengana moli mo pauvreté, na kata bon mouna yo. Yesu a bengana moli mo malade, na kati na bana na yo. O docteur a lobi ke a koufa lobi, me lobi, Yesu wana o kangula yo. O ba docteur a lobi ke e sili po na yo, o ko la virus e liye, po na bana na yo, po na famille na yo, e ko yate. E zong la tabi sike utaki. Yomu tozo kangai. O Congo boy, no. Congo eza beni. Ba Congolais baza mayele. Ba Congolais ba kenda liboso. Ba Congolais baza ba kouraje. Ba Congolais baza na bolingo. Ba Congolais baza na makamiki toko. Ba Congolais biso to lingani. Parce que o aza katina biso aleki o aza libanda. Mutoko sayote. Congolais non so aza ini. Tango mona ndekona ya zo bete lingala. Ou bien moni azo le ba français. Bazara toujours ini. Que ce soit ma démon ou ezokoya pour n'a pas divisé bicho. Oh ma kambo kitaki, ou esala kiboy, bien aimé dans le Seigneur, kobangate parce que le Seigneur sera avec toi. Frère Moko, à tout n'ingage, pasteur, ozokate église, mikolo, ba problème songolo. Nabi problème menin. Nabi se frère, yo, ce qui va sali vina yo, ti le passé osa bien, n'a pas un problème, yo mon santo. Mais ce qui te calicle, le loti fitir na yo, oyebite. Ce qui va finir, ma frère Moussouana. Ce malobi va m'abeille bande comme sous ce que kabangote. Cause la peine à problème était comme il s'en zambé, sambé la pona bango. Parce que on ne sait pas lobi na yogo zalandeni. Yabango et salaminde mwana, et bon yayogo zalandeni. Bien aimé dans le Seigneur, baseka kamoutoute tangwaza malade. Baseka kamoutoute tangwazu problème. Baseka kamoutoute tangwazu matanga. Baseka kamoutoute tangwaza na difficulté. Parce que y a yo pe un jour et au comme la yo. Ya ngoko sekana mututé. Ko bundisa pe mututé. Ba seka ki mutu wana zala ki mutu ya liboma na kati na cimetière. Metika na yebise yo na dernière minute Yesu a changé ki identité na ye. Yesu a pesa ki ye valeur na miso abatu. Ya ngona ni na yebisa yo. Ce qui mouninga zana problème. O azana kote. O azana prison. O azana malade. O azana esika songo ko se kaye te bien-aimé dans le Seigneur. Parce que montrez-o tourne boy. Montrez-o tourne. Montrez-o tourne. Yo kansi yo za moussant oza moussant te. Ye soye pona yo. Yo kansi yo ndo l'équipe a tourne son nom bien-aimé dans le Seigneur. Na yina ye bisayo. Même moutou ya li boma. Ye so zara ki na posa na yi. Ceux qui ont des problèmes sont là, koutana na ndeko na yo, yebisa ye, solo na ye, parce que Yesu akangola ye. Tu éviter ko combattre bande comme sous. Tu éviter ba situation songolo. Na lina yebisa yo ke mubali wana, o azale kolana ba cimetière, o azala ki kolana na bisika ya pamba, ceux qui na bomutu boye, même Yesu atambo danga o pesa yete. Mais voilà, Yesu asali o azala ki ya malamu na bomo ya frère wana. Parce que azaraki mutu ya solo, azaraki mutu ya cimetière, azaraki mutu ya kolia libanda, azaraki mutu ya pamba, azaraki mutu ya kobwaka, azaraki mutu ya bana kobo mabatu. Même Yesu ni koloba non bon, to sineka to kangaye, to tie ba chien, to zungsesu na ba cimetière. Mais Yesu lobi non, esprit nini o ezana kati na yo. Yesu asali identification ya esprit na kati ya ndeko na lobi, esprit impie. A tout ni bango comme on a binonim. Na lina pokwa na lelo na tongwa lelo sur la délivrance de la famille que mutu na mutu a réalisé, a identifié démoni ni o eza na bomo ina ye. Ba tembele ba lobaka kindumba un peu d'hésité ka ba tango liboso. Mais tango za songi songi o kanisi ke li suma munena mukeza la. Yo kanisi kaka li sumu eleki li sumu nyoso za kindumba. Ou bien nini, ou bien kotonga, ou bien kobomana, ou bien nini. Ce qui mouninga wana azana komba songolo, yo poza na lukuta, yo zana mouibi, yo zana leoko songolo, mena pokwa na lelo na lingina yebisa yo, yeso zana posa biloko wana te, azo chasse besprit nyonso na bomo ina yo, au nom de Jésus de Nazareth, etika bomo ina yo.
etika famina yo, pauvreté etika vina yo, liwa etika vina yo, ba difficulté etika vina yo. Pourquoi ce que l'ingo zo mbongo il faut problème eya? Ozolo takaka bandoto yamboka nabino bandoto o bazala ki na internat bandoto bazala ki na séminaire bandoto oyo bana osala likambo songolo ozolia na butu ozosala eloko songolo bien-aimé de le Seigneur, cet homme a rencontré Jésus et vie na ye changea ki kosala kozala mutu engambete nazamu ta maboko te mena lobi lokola tala frère na biso. J'aime le frère Dadi oyo witiko tika biso bien-aimé. Pourquoi? Parce que azala kina misala malamu na ye o batuba sepela kina ye lelo soko kufi témoignage nini o batuba koloba pona yo eloko ni batuba kotikala nango tomoni ba papa na biso ina molimba kufa tomoni ba papa na biso oyo basala makama kitongo na Kongo bazala susute baser na biso bayembela nzambe bazala susute. Et là, on est yoko mata, oko manini. Oh, délivrance sa famille, yon an osali angote. Délivrance yon moko osali angote. Je te demande ce soir, ce matin, bien aimé, osa capable yon identifier les zones nini eza la kati libota na yon. Les zones nini eza la kati na église na yon. Les zones nini eza la kati na mboka na yon Congo. Les zones nini eza la sika songolo. Bien aimé dans le Seigneur, nous sommes capables de faire la catina. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Mais toi, tu es un peu de temps, tu es un peu de temps, tu es un peu de temps, tu es quelque chose de bon. Voilà, exhortation, tu es un peu de temps, tu es un peu de temps, tu es un peu de temps. Je suis un peu de temps, tu surtout na poto abasi pa faire mususu bazana mo ba respect me bazana ba mususu na ba respecter je ne sais pas mutu na ba kanaye mais ba mama na so respecter bino avec grâce bo boti bo, surtout mois prochain mois de mars c'est un mois ya ba mama il faut to pesa bango valeur parce que ba boti biso ba bombi biso na libo pendant 9 mois yango il faut toujours to saluer bino au nom de Jésus mais comme on a frère moko zo kana mama na endoki. Okomona papa moko ou bien yaya moko bien ser moko azo kanga papa na endoki. Tango zala kina libumu ale akiyote kaka tango komi mokolo ale yo. Mais loko nga na lingina ye bisa yo. Oui, nous avons aussi des combats spirituels na ba famille na biso. Toi identifier ba ennemi oyo bazo ko take ba famille na biso et non que to take ba parents na biso bandoke. Soko yebe ke non likambo moko komi na vie na yo, lukanza mba revele yo en fait ko sa la délivrer pour na famille na yo. Cet homme même sa famille ne pouvait pas faire pour des marches même pas même une église. Alléluia. Alléluia. Merci Seigneur Jésus. Namoni ata esika mon côté. Namoni ata esika mon côté. Oyo grande sœur ou petite sœur ya frère wana akinaki comme maye même une église. Namoni ata pasteur mon côté. Oyo azwa ki courage. Akende kotika frère wana même na ba pasteur ba sambela pona ye na monité na monité. Mais le frère que ça soit il avait des esprits impurs ayeba ki ko identifier Yesu Masia tala ba démon ba yebi Yesu koleka yo soko yeba kate ba démon ba yebi nzambe koleka yo yozo tambola. Ba démon ba respecter ka nzambe. Yango tango Yesu lo au nom de Jésus. Quitte. Ba démon ba tosaka parce que ba yebi ke Yesu saka na raté. Yango na lina yebi so bien aimé le Seigneur. Komba oza nango mutu so ko sala ngo za teka ka yo. Ozwa décision ya ko bondela. Ozwa décision ya ko sambela. Dieu te révèle tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Parfois na bando to nzama ko lobela yo. Parfois na balabala nzama ko lobela yo. Parfois, on a mis mon compte dans ma colo belayo. Mais que je vois maman Kamouna black te. Yango na zoe bisayo. Osali choix ya malam. Yako sale lanzam. Osali choix ya malam. Yako bon de lanzam. Bien aimé. Na yena poko ale loko pambo la moutou moko. Na yena poko ale loko yebisa moutou ke nzama zana yo. Le même Dieu qui a fait pour le fou là. Na katia kola na ba cimetière. Mbula, moi, alia kakuna, asukola kakuna, asala makamunyo sokuna. Memukolo wana,
ezalaki mokolo ya appointment na ye na Nzambe. Mokolo wana Nzambe a localisaki ye. Mokolo wana Nzambe a visitaki ye. Mokolo wana Nzambe a salaki deliverance po na ye. Mokolo wana Nzambe a kokisaki posa na ye. Ezana mokolo moko. Ezana mokolo moko. Nzambe ko visite yo. Ezana mokolo moko. Histoire ya vie na yo ko changer. Ezana mokolo moko. Libota na yo ba ko sepela. Ezana mokolo moko. Okolata voile ya mariage. Ezana mokolo moko. Bako sokola yo. Hallelujah. Se frère alongoli bilama nyonso ya liboma. Hallelujah. Tango zo tambola batu bazo yo ba lisusu te. Est-ce que ça y est ou bien y était? Le loba tu msusu bazo comprendre te ba loba ah. Fati Beton, oh non, Bamso, ah non, Fayulu, oh non, Mutusongolo, Mutomuta Lingazwa titre, na, pourquoi? Parce que Ezana Mokolomo Nzama ko visite yo. Ezana Mokolomo ko Nzama ko visite yo comme ministre. Ezana Mokolomo ko Nzama ko visite yo comme pasteur. Ezana Mokolomo ko Nzama ko visite yo Okobala. Ezana Mokolomo ko Nzama ko visite yo Akosala Minene. Yango bien aimé dans le Seigneur. Ba musulman ba respecta ka Nzambe na bango. Ce qui va moni, tant na bango 12 le koki bien aimé, bango ne soba keko na mosquée bazo sambela. Mais bis soba crété to le ki bango na puissance. Parce que celui qui est en nous est plus grand que celui qui est dans le monde. Parce que yo otambo la kananzela moli momo santo. Tu as un consolateur, le Saint-Esprit. Otambo la kanan mutu moko oyo tango askitaka bilembo monanaka. Otambo la kanan mutu moko tango lobaka misala e monanaka. Yangona liina ye biso zala fier parce que oyambi Yesu lokola mokozi pe mobix na yo. Demo oya zala ki kolia na kati na cimetière. Demo oya bana komema ye na kati na badesore ko bamba batu mabanga. Azo sala makambo na inconscient. Azo sala makambo susu azo ye bate. Mais pourquoi le loti kana ye bisa yo? Nzamba zo visiter porte mi limonyo se taka vi na yo etika yo au nom de Jésus. Yo papa mokolo osuba kanambe. Yo mama mokolo osuba kanandunda. Yo ozana mutu makasi mutu bataba yebisoli kamo yo kakate. Il faut que okuta na mutu yo kakate. Bien aimé dans le Seigneur. Le lonzama akangolo yo au nom de Jésus. Maladi yo epoli, epoli si yo libumu. Ba myom, ozana ba myomu. A tout moment ba myom. Ba kata yo kotoyo, ba kata yo kotoyo. Ernyoso, nzama kangolo au nom de Jésus. A tout moment ozole kanaba césarien, a tout moment pasolo lo kola ntaba. À tout moment, nzamba bikisa yo au nom de Jésus. Touro kobota bien césarienne ezate loba amen. Nalina ye bisa mutu moko ke famille na yo eza na posa ya délivrance. Nana ngo akokene pa na Yesu soki yo mokote. Mutu wana zaki mutu aliboma. Tala mokili, mokili bazo ba chena minene ba kangaye na makolo. Ba kangaye na nzoto na mabende bien-aimé de le Seigneur. Oh mokili, mokili tinate. O salamo kilima la mume bango ba swa ba chaîne ba kanga yo. Ezala ba tebele ba si ba kanga bango ba chaîne molimo. Camarade kaka ya yo, makama ye bisaka ba tume ba tuba kima yo. Ezala ba chaîne ba kanga yo. Me ozo buka ngona kati na lo sambo. Ezala ba to yo leisa, makamini ba loba pona yo. Eloko ni bango ba sala po ba tuba tika yo. Eloko ni ba loba pona yo. Lelo vino ye komi boye. Lelo zokene li bo sote. Lelo toujours boye. Bien aimé tikana e bisa yo. Les gens étaient là en train de ligoter. En train d'enchaîner l'homme. O yazala ki na ba singa. O yazala ki na ma bende. Ba tia ye. Ba kanga ye po a bougete. O ne ba loukele même délivrance. Mais les gens étaient là. Oh Jésus, Seigneur, merci pour cette révélation. Yozo kansaza camarade na yo, mais yeba ke yende mutazo kangaba chaîne. Yé mutazo bloqué yo. Yozo kansa bazo sepela na yo o Congo promo onde ko son nzoka bango ne bazo critiquer yo nzoka ne bango de ba baby sa yo le monde comme ça Bartimé azo ganga
Mutu oyo azalaki avec les mandia, mais ce sont des hommes de Dieu, ce sont des enfants de Dieu. Bazoya poba kanga Bartimé alobate, bazoya poba pekisaya adangate. Bien aimé dans le Seigneur, le monde est toujours comme ça. Yozo kanseli pa monono koyana ba master na yo, yozo kanseli pa monono koyana ba na mwasi na yo, yozo kanseli pa monono koyana camarade na yo, lokuta bien aimé dans le Seigneur. Le monde est comme ça, bien aimé dans le Seigneur. Gloire au Seigneur, gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur, gloire au Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur. Bartimé azo ganga, nako ganga oyo. Les gens disent que kangamuno konayo, kangamuno konayo, kangamuno konayo. Ezana niveau na yo te, kangamuno konayo. Tika zanga zonga sima, kopusa na pembenite. Bartimé mutu a balabala mutu a tinate bien-aimé. Azana posa délivrance na ye. Papa na ye ba ayebana, mais jamais ba pesse même accès pour akuta na Yesu. Mais ye azwa ki courage. Ye azwa ki courage. Akimi mbangu. Akimi mbangu. Bazo pekisa ye, mais azo ganga. Bazo lobela ye, mais azo pusana. Bazo lobela ye, mais azo ganga sou makasi. E fait que bazo kanga ye munoko, e fait que ye pazo baksako ganga. Pourquoi les lois n'ont pas ça, Moutoumogo a crié très fort, Jésus! Gloire au Seigneur, bien-aimé de le Seigneur. Nzambe a pambola yo. Nzambe a visité yo. A simba banana yo. Na classe, bisika bango ba gozala. Bazala mitu, bazala mokila te. Tango banana yo ba tambola. Moutoumogo a simba bango te. Banana yo ba kufa te. Ba kobela te. Nzambe ko bate la bango. Nzambe o sunga. Namouni mande ko bazo tine la biso message. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur, gloire au Seigneur, gloire au Seigneur, gloire à Jésus, gloire au Seigneur, gloire à Jésus. Libomanini oyo mokilesi epesio. Libomanini oyo mokilesi identifié yo. Balobe ke muta liboma wana. Eloko nina malamu yako ko sala. Afana kana cimetière. Azala kana eloko songo. Mbongo nini yako sala. Na matanga kutu ba konta kayote. Sokili kamboza na famiyo zala kamuta suka. Ba yebisa kayote. O reklama katangu nyoso. Ba kipa kutu yote. La délivrance de la famille. Bien aimé dans le Seigneur. Na yena pokwa leloko yebisa mutu moko. Bilamba o la takanki yango na cimetière. Bilamba oyo yo umela kangona katina nini nzamba zo kangola yo nzamba zo mimonsa yo nzamba zo longola yo zala preke lelo soko tie kondimela yo nzamba ko visite yo voilà bien aimé dans le Seigneur na pamboli mutino so yo kibiso na moment oyo na pamboli mutino so la nibiso na musika pe na pembeni pona deliverance sa famille na ye ozali prophète ya famille na yo koluka prophète mongote alonga soki wapi aya a prophétiser pona vie na yo. Bartimé ye moko azaki délivrance na ye. Cet homme là gadara ye moko akinana koguma mela Yesu Masia afuka maki. Bandemo même bazo reconnaître ki bunzambe a plus forte raison yo. An ayeba kina kole la tangu nyonso e pa na nzambe azwaki Samuel. Mwa sobano tanga makila akima kimbangwe pa na Yesu Masia kolo asalaki ye. Bien aimé. Voilà batu nyoso soki na tangi na kat na Bible bamba ba Esther ye moko aluka kinzambe na tango ordonnance salama ki babo mbane kona ye nzambe akitake parce que aluka kinzambe li kambo nini komelio difficulté nini ozanango luka nzambe enkolo akopambola yo ba wo bazana line botia ba lak na bino en fait to yeba na kobonde la na lina pesa sujet de prière pour to komina suka na biso. Non, oh yes, gloire au Seigneur. Gloire à Jésus, gloire au Seigneur. Gloire, oh, namoni bande konangai. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Bien-aimé de le Seigneur, sujet à l'iboso, ba géant oyo ba yaka na vie na yo. Oh, ba zali, ko bebi sa vie na yo. Ye soit tout ni kombo na bino nani. Bopé sanga kombo na bino. Balobi kombo na biso les autres zali armé ya munene ya ba démon. Na mbala moko bien-aimé Yesu bengana ki bango pe milimo wana ekendaki na banyama. Na bangulu kuna. Lelo na lina yebisa yo ozwa o comprendre identité ya démon o ezo tumisa vie na yo. Soki za pauvreté, soki zali songi songi, soki zali nini. Balobakana yo toujours oza mutu mabe balobana toujours oza boy boy joie identité wana pesango Yesu Masia
obalobina yo okokene libosote zwa yango pesa Yesu Masia e Yesu okangola yo tokomi na taya suka wapi desordre wapi bakombezo salama mais celui qui est en toi est plus grand que celui qui est dans le monde tozo bonde la bien-aimé dans le Seigneur Seigneur tokobonde la biso nyonso kotika mabota na biso maboko na nzamba eza na ba frère na ba sœur au diable akanga vina bango na ba mari de nuit na ba femme de nuit ba kokame ko sambela te yo bonde la pona frère na yo songolo oyo yebi azana difficulté songolo bonde la pona ye na kombo na Yesu Masia to bonde alléluia Seigneur de tout puissant créateur de la terre to bonde le pona ndeko oyo na zo bonde la na poko alelo o azali na ba difficulté o azali na ba problème nzambe azana difficulté ya mukanda azana difficulté ya kobota azana difficulté ya musala sembola loboko na yo au nom de Jésus de Nazareth to tikimbo kana biso kongo na mboko na yo unité Seigneur de gloire oyo nyonso ba pesa biso ba kombo ke ba kongole ba ko kene liboso te ba ko bongate ba osale kote ezala nul et sans effet na ebeke to yambi Yesu na kata ba moyo na biso kolo o pambola mutu nyonso yo ki biso na musika pe na pembeni o komisa yo étoile o komisa yo mwinda pona batu o komisa yo Mungu pona batu Seigneur nyonso ezala ke ba komba na butu pe na moyo ezala nul et sans effet Yawe to bondeli epai na yo ozali nzambo bongani te. Tikete nyonso oyo ezala ki bakomba ya bakoko bakoko na biso, bakomba ya environnement, bakomba ya entourage, bakomba ya ba famille, bakomba ya territoire, bakomba ya pays, bakomba ya continent, ezala nul et sans effet. Yawe nanguya oyo pesa ki biso, nanzela ya molimo monsanto, tikete moko na moko oyo ayo ki biso. Azala ki touche na exhortation oyo, ke a senti ke vina ye toujours a sentira azala toujours na cimetière. Vina ye toujours baloba kaza moutoua liboma. Azana organisation te. Azali na kat na ba désordre. Azana kat nanin. Tiete esprit oye lata ki bon moina ye. Etika ye au nom de Jésus. Yawe tozali batu na masumu. Na onyo suto salaki. E sepeli sa ki yote. To sengi mawana yo likolo na biso. Na komba nyonso oye eglise na yo ezwaki. Seigneur demon nyonso oye zali ko kombatre lingomba na yo. Ko bebi sa reputation basali na nzambe. Ko bebi sa bana na nzambe. Ko bebi sa mabala ya bana na nzambe. Ko bebi sa bande kona biso. To rendre nul et sans effet au nom de Jésus. Tikete grâce na yo ko accompagner biso. Dans le nom de Jésus de Nazareth. Biso ba Saint-Olobi. Amen. Oui, gloire au Seigneur. Amen, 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 amen. Na pamboli mutinoso alandi biso na moment oyo yo ozui sujet de prière yakobon drapona délivrance na yo comme je disais que ses frères avaient besoin de la délivrance batuba mona ki vina ye normal mais na ebiso jour nzambe akobeta siffler na ye a opposer ta question et pas noko na yo te a opposer même ta question et pas camarade na yo te a poser même question à ta et pas à pasteur na yote. Ya mona lobi pourquoi le lonza mazo localisé yo. Po mona gloire na nza. Po simba libala na yo. Po simba bozui na yo. O amuta pasite. O amuta nzalate. O amuta pama pambate. Ko bosana. Don ne mu kongo na yo ndenyeze o mona. O koko koto tala mu kongo te ba problème ko tala ngo sute. Oba fingi yo, oba seki yo, oba lobeli yo, oba salionin, obo yobo tout ça, problème ezate. Donc, en avant, misu na yo mouna liboso. Pourquoi nza matia misu na yo na likojte, soki yezala ki ba msou ma kolba, nza ma kosa ata boyke, lisu mouna tiango liboso, lisu msou na sima. Mais nza matia misu na biso toudro. Donc, nga nazo fokalize ma kamboza liboso na nga. O nyon so kale eti kale, so na zanga kimbongo, so na zanga kibilamba, so na zanga kinako, so na zanga keloko, so na bosa nyango. Lelo nde jour nanga o nga na bandi. Lelo nzamba change makamu nangaye. Voilà, o nyon so dara ki beni, ana exhortation biso apamula. Nzamba limbisa biso, na o nyon so dara ki bakomba, na o nyon so dara ki mabe, na nyon so dara ki ya... Ya diable ko combattre biso na ba dimension so to sengi ma wanzambe likolo na biso nkolo apambola ba tinyoso communiquer na biso to lobi gloire au Seigneur na to pese merci
nabat nyo soba soutenir frère Nabiso Baudric Yamba oyo asalaki album na ye lelo na terrain ya GD na monaki présence ya mama Lor Mbongo nzamba pambola yo mama Nabiso bazala kikuna na moni frère José Nzita donc tozo ko annoncer bino lise kalamingite frère José Nzita aux Nabiso donc ça c'est une bénédiction pour na la bana dalas to tozali lisusu ko to monaki frère Nabiso McFlor azala kiwana nzambe apambola yo pasteur Joachim pasteur frère Nabiso Mbuyi azala kikuna frère Nabiso Chris azala kikuna na bande kwebele oyo ba présenta qui prophète Foster qui tambala vent nzambe apambola yo pasteur David Kabeya nzambe apambola yo radio sang malamu nyoso bazala kikuna nkolo apambola et bana ya la puissance nzambe apambola bino merci pour bo soutenir qui musala wana maman Emilie nzambe amona yo ya jires nzambe amona yo na zali komona bande bazola na biso nkolo apambola bino na musala oyo bino boyebina ko salapote album wana la les choix de l'Éternel les choix de l'Éternel et yebana kobima na l'homme de Dieu l'évangéliste Baudric Yamba nkolo apambola na bitu régisseur dala kinango gloire au Seigneur donc to mona ki présent sabat nyon so bala kuna na tere ya GD nzambe apambola pe tozali na communiqué na le 8 tokozala na Église Power of God na ba mama nyonso ya Dallas tozana journée moko unique na 10h yaka bien aimé dans le Seigneur ba mama ba ko sala surprise moko sokozana adresse o Yesu te benga numéro wana numéro yo office na biso o bengi na numéro wana ba webiso nina ko sala pe na zali ko yebisa ba mama na biso ya ba mama dynamique na collaboration ya mama Alpha na mama na biso Clémence donc ba on peut savino ba communiquer na bango ndenge makamne sozoleka donc na ko yebisa bino ba oyo bazala mama dynamique bo sa enregistrer nzambe akoyeba ko pambula bino na musala oyo ekosalama awa na Dallas ba mama ya diaspora ba ndenge so boko ileka pe na lobby nzamba lola apambula o azana question réponse na ye numéro na biso ezawana okoko benga biso kilt na biso la chaque dimanche à 10h oyé na 536 ouest Parkland okoko ta biso kuna mais sokoza na question réponse na yo benga biso nkolo akopambola yo délivrance ya famille donc yomoko ozali porteur ya délivrance na famille na yo koluka mutute yomoko koko me ma délivrance na vie na yo déterminé kaka et nzambe akopambola yo na pesi bande konosu balandi biso mama bienvenue ya nzambe apambola yo ya mimi nzambe apambola yo pasteur na biso na moni matelo nzambe apambola yo pasteur Teddy nzambe apambola prophète nzambe apambola yo ba tout le monde ba famille big pro nyonso kolago monisa ba ope bazana posa ba prière en live to tinde la bino ba numéro na biso en live olanda biso bazana posa délivrance nzambe apambola yo do tokuta mbala sima Congo Promo TV. Nzambe apambola papa Raf n'équipe Mobimba apambola bana ya Big Pro Mobimba nzambe amona bino na lingi bino mingi. Apambola Congo Mobimba. Je suis congolais. Na pamboli ba musicien nyonso brava ndeko na biso. Na pamboli bino nyonso tokuta na musicien mokili ya Lola bino nyonso brava ndeko nanga na lingi bino mingi. Mbote Bele nabana Bruxelles mbotebele bana Belgique mbotebele bana France Paris mbotebele ba chinois otobonda mingi pe pona ba chinois kuna coronavirus wana tobonda pote mabe eyate to sei na papa Raf a television nzembo pona kokomisa nkolo nzamba lola a pambola biso voilà bien aimé ça c'est une bénédiction de la part de Dieu yom tozana posa benga biso na WhatsApp numéro WhatsApp yangwana benga biso losambo nous allons prier pour na yo yo mutoza na posa basidi na posa conseil benga biso nzamba pambola que le Seigneur vous bénisse bye bye. Le Lord a donné les ailes pour récupérer il a honte.
Jésus, la comme m'a libéré, j'ai vaincu le diable, le monde. La comme m'a malanguié, mon côté à Coca-Bolanga, na Jésus. J'ai été libéré de la loi du péché et de la mort. Je suis un enfant de Dieu. Je suis héritière de Dieu. Je suis co-héritière de Christ. Je reçois dès maintenant tout de Dieu par sa grâce. Et en Jésus-Christ, je suis plus que vainqueur. Ah, yoka, yeswaza malamoué. À droite.